Awa bandeko, lisolo na biso eza kokoba likambo na confiance oyo ebomaka na mokili yango. Lisolo ya famille oyo bauti kokufela tata, toyebi bango na bana mibali bakangi ba valise, batamboli bakei. Mama azopesa bango toli, alobi: bokende bana na ngai, confiance toza nango, tondimi, toza na posa tomona makambo ya liboso na ya kitoko. Mama ozoba boye, c'est comme si oza désespéré to nini? Mike Malembe. Ok mama, likambo te, merci mingi hein? Mama na biso, ah mama, tokozanga yo mama. Ok, voilà. Alors bana basi, bino boke etika biso mpe quand même. Chisom akomi lokola moto ya famille yango, master ya Gabriela. Bayaya bakei, balobi bakende kotanga ndenge bayokani. Bon, ça va, ndenge tokokende na biso boye, bino na nsima mobulu te ya bana basi, ke batoka sango mabe te ya mayele yebela mama tikali. Voilà, tomona Michael na Morgan bakei et voilà, tozo continuer bongo histoire. Bandimi na bango bozwa bodondwa, tozonga ta mboka, tobandela ta vie ya zéro. Ekufeli te, il y a encore de l'espérance pour ceux qui vivent. Baloba car un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Mbwa kuta azala na ye vivant, aza na ntina koleka lion oyo aza ebembe. Bango wana bakei, bake kotika bango. Bon, d'accord, bosukisa biso, bozonga na bino hein? Oh ya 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 ya, boke malamu ya ya. Bon, moni na ba boni bamboka oyo ko bana mboka bayaya wana baza makanisi mabe, bafo yaya, bakosa bino te. Bapeti na ngai, bokosama te na masolo pampamba bozolanda. Bon, d'accord hein, baleki, bozala calme, bozala prudente, mayele, mobulu te, bokeba bambriere te, botika bambriere. Voilà, libota yango oyo bake na bango. Oh oh, mais Teri, nazobanda kozokanga te mpo nini ko? Teri, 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 oh oh, Teri, nalobi boni boye ko? Bakaka nini yango beko? Tika ngai na kimia, nalobi nalembi na ngai yo, naboyi na ngai, tika. Steve, tala, oza motu osengeli oyoka mbala moko eh? Oza mpe moto ya mai na makila eh? Ozomona ke makambo osalaka ko? Tala, lobi na butu bolingaki bokufa, boriske liwa. Oyoki ngai te? Yokanga nanu ko. Ah, ekosalama mpe bakoboma ngai, c'est tout. Steve, bakoboma yo. Tala, oyebi kosala motu eh? Un jour bakoboma oka ndenge wana. Tala, soki tobundi te contre bato oyo bakomonela biso na kati ya campus oyo, fo topesa bango leçon eh, ozo comprendre eh? Tala, olingi obima nani na campus oyo? Ma, tala, ma, liboma ozosala ko elekeli ngai. Nalobi tika liboma wana. Eh, mwana mwasi yango mpe apesa toli. Ah, atala jara, moto anga azopesa toli atika manduki, akokufa na erreur kaka ndenge azokende. Michael azotuna: mais nalongwaki jour wana avant, natuni na nsima, balobi masasi ebetaki. Bon, Michael, ndenge eza wana, ndenge masasi ebetaka, bato nyonso bakimaka kaka. Na miniti oyo naza eloko naloba te. Eh, bon, telingi na ngonga te. Après tout, bon, nde kaka babeteni masasi etali bango. Awa tomoni campus, Michael abandi classe, bazongeli université ye na Morgan. Abwaka miso boye, amoni mwana, mwana mwasi kitoko. E, epeti na ngai, tala créature asalama. Ah, nzoka nde na bamiso na biso tokotika biloko ya boye te eleka quand même. E, Michael ozoloba nini wana? Ekelamu aza koleka liboso ya Michael. Hey, tala, oyebi, ah, so nazwi nzela ote ngai te. Michael, ta tika nalobela yo, tika mwana mwasi wana, aza niveau na osu te. Oya omela mpe mapamba, yo moto olobi yango mpe mani namela yeba genre na ngai, nayebi soki nakozwa ye. Tala, ce n'est pas le temps obanda koluka basi awa. Pardon, kokata classe pamba. Eh, peti na ngai, bayele tomona na peti na ngai, tokutana na peti na ngai lere moko. Alors ke bayokani baya kotanga, bakude ebandi, Michael akwei mikalikali, nzoka atiki te molende, akufeli babote ya bana campus. Nzoka toyebi mpe mwana mwasi wana bamarke moko boye. Ah, mopaya moto amelaka mai ekufela mbwa. Ah, eh, bebe, kombo na nga Mike. Ngai Keri. Ah, kombo no bien. Oza mpe kitoko na elongi. Oyebi beauté na yo, sango soki amoni akobwaka soutane abwakisi masolo yango. Bon, oyebi bebe nalina ye bo bien, eh chérie na ngai. Yoka ngai. Naza intéressé te na masolo nyonso olingi obetela ngai wana. Pardon, hein? Bon, tala. Bon, naza posa naloba mabe te. Bino mibali bolobaka ndenge wana. Mais nde ozomona tala sikoyo naza na temperament bien te tika ngai bebe s'il te plaît na craque yo fort naleli yo partout eh, yoka te yoka nga te oyebi naleli yo fort eh. baloba tula dikulu tale yo yeka lelo lelo na bauniversité yango falo tuna ata babiso topesela yo keteri aza mwasi ya kuluna Keba bisika ozokota, okoya kozonga ndambo. Leki na bango Gabriela na nsima e azwa mosala kote oyo babandela fi ya zero, bazalaka bana ya mopao, bakoma koteka na banganda. Sisom, e boni, oza bien? Ah, moni eh, mosala ebandi boni nasala nini? Sho eza te, balingi to vivre boye. Bongo mama, mama aza na ye akendaki kutu wenze. Ah bon? Eh, namoni masolo ya kitoko eza bakoto e kobanda nga te pardon ndeka omoni kaka boye eh, vandaka soki omela omela ah bon gabriela eh, bon naza likambo nali nalobela yo nalingi te quand même esalo mabe eh? ezala surprise te eh, yaka vanda kasi aya mpe na masolo ya bien eh, bandeko eza nini eske eza likambo moko nalobi mabe te elobi mabe te ah ebokasi likambo yango nini bon congé na ngai esili nakomi na suka chisom olingi okende na yo sikoyo voyage otika nga nga moko awa vraiment otika ngo okende mpo na nini ko eza facile te mpo na ngai eza facile te ata mokie nakanisaki na voyage na temps moko boye mais namoni kake na ndenge oza sikoyo tika kaka nakende na ngai mpo ani osali ngai boye ko ovoyage kaka bongo olobela ngai te yo namoni tika nakende na ngai limbisa ngai nakotikala su te naza na choix te na promettre yo ke soki natiki nasisi baetude na ngai nakozonga ah chisom nazwi kaka moninga moko yo kaka moninga na nga oyebi nde nakozanga yo na nsima nakozanga présence na yo nte na promettre yo nakozonga ah moninga ke yo mawin Et voilà, alobi mikolo na ye ekoki. Awutaki Angleterre, azozonga Angleterre mpo na raison ya betude. E na nsima libota yango kaka nde tozomona lezo lezo kaka. Ah, babandela vie ya zero. Morgan na nzela tambolaka tiombo na matoi akobenga. Ntango azotambola moi makasi mpe mokolo yango Bandeko nayebi ba mabota ebele bazalaka na bozwi nsima liwa ya tata banko ebandi ba se retrouver na balabala batelengani mpe bakomi bato ya nzala. Ah, allo, bonjour mwana ngai. Comment ça va? Naza nga mpe bien o. Naza mpenza makasi, tout va bien. Eh, Gabriela. Gabriela kutu aza na shop, aza na ye mpe bien. Ebo kasi ndeko na yo. Eh. Oh, eh, Nzambe akomisama. Mama azozwa kaka ba nouvelle. Bino tala, boluka bangambo te kuna na ville eh. Bozoka ngai. Oh eh, ça va, nayoki yo. Au revoir hein. Ok, au revoir. Sango mama ayoki na mosika toza malamu. Ah nzambe na nga komisama. Voilà libota bakomi kotalela bana mibali babandela susu kelasi. Batanga sima babanda vie ya sika. Et voilà Morgan na Michael bayokisa famille soni te. Awa bake kotanga basuka kaka wana toyoka basango mabe te. Et voilà tomona awa bana campus baye baza koluka avenir evanda pe ebonga. Keba bandeko confiance mosusu na mokili oyo ebomaka. Voilà moto bosalaki na ye mosala. Ntango kompani ekoli ekomi monene, Oh non, kompani yango eza ya biso mibale. Ndenge nini oloba eza ya yo? Ekomi ti bato bakufa. Oh non, azalaki kaka na ndambo. Adefaka, asala kompani. Biso bato toyebi histoire, tika tolobela bino. Confiance. Esukisa bato mosusu na se ya lilita. Ah, Michael azoyoka te, ah. bakoto kaka molende na masolo yango. Azobeta masolo na mwana mwasi, alobi mikolo oyo ye kaka. Siko olingi so nini? Eloko nalingi eza yo, eloko mosusu te peti na ngai. Eza ngai? Oui oui. Tala, c'est pas possible. Eza possible, tala pesa kaka liloba. Naza mal à l'aise wana namona yo. Motema eza à l'aise te. Hein? Pesa nga chance na prouver que bolingo eyali. Te, naboyi. Ah, nabondeli oko, yebela ko peti na ngai. Eh? Michael tika tuna biso toyebi toyebisa yo oyo ozotia e nzambe na kotia makolo kuna te mwasi ya kuluna bon na miniti oyo soki mwana mwasi abona ye tika na kimia o eh, baele kaka eh, eh, s'il te plaît ça va zela non n'est-ce pas bien pesa kata numéro na ye pardon numéro apamba numéro kaka zela te tala ba coup de fil ntango ezobeta ezobeta na bangonga moko très difficile nzoka mwana mwasi yango aza bakote oyo bolingo na ye ezalaka kaka alela na ye bakuluna alo Terry azobenga ayambi na telefone oh alo nayebi na nga nimero oyo te nani yango wana oh na yo nani yo Excusez nga yo nani? Eh, yo ozwi numero na ngai wapi? Na apesi yo numero na ngai. Michael. Tala nalobi eh, nakebisi yo. Nasi nalobaki tika ngai tranquille. Problème eza wapi? Eh, ti wapi ko? Tala kobenga nga soki na numero tala nalobi eh, naboyi na nga. Eh, eh, chérie yoka te eh, eh bon silika eh, chérie yoka te yoka te eh. Eh, bokulu nasalaka zuwa te. Ayoki te yoka lisolo. Nazoluka partout partout olukaka mpo ani me nalobi eh, sikoyo balobi non oyokaka monoko yango te to nini non elobi nini tika nga ko ah je crains nzele na ngai yo kaka naokoka te esalama pe te nazwa non ata yo moko tellement ke nalingi yo mingi faut comprendre ngai mpe nalobi ata liwa kutu ekoya te entre ngai na yo ekoka biso te oyebi te ba genre ya bamoto olingi osimba sikoyo ozika oyebi te soki oza moto na apres nazika ata na kati ya moto yango eh, ok ça va ezala ndenge wana zika na yo nzoka mwana mwasi azokebisa ye ke na nsima kulu nazali ah peti na nga pesa nga te wiko loba réponse ya bien nasepela ti yango Michael classe yango oyelaki yango oyo tala libota na nsima tala ba, ba, ba crise na ba galère na bapasi bokomi kovivre ntango asilisi masolo mwana mobali moko toyebi te bien moniere keba na bainspecteur awa bake kofanda na bacamarade voilà bandeko keba ozosangisa buku na basentiment era buku eza era buku keba sentiment kokota mpe koboma masolo voilà nakolia na mwa commentaire na mwa masolo voilà Michael na kati ya campus na nsima nzoka mibale baza koya sûrement babeti deja masolo moko apusani ah peti na biso moniere nzoka bainspecteur ebele bazolandela bamouvement na nsima bakomi kosuspecte bakomi kotunatuna tala moto na ngai oyeli kotanga concentre bukwa soki olingi oluka campus ebongwama eloko mosusu keba tala esika ozotya lokolwa tala naobe akobandela sutia koloba nga ndenge wana tozokanga moto moko aye ye pa repousse ye aexplike ye onebi ye ta yo nani Et donc faut pas s'expliquer po batuna na bien bien eh nzoka balobaka deux fois te bato ya manduki na bamasta bayebi otumboli mutu batumbolaka te nzoka mwasi kitoko azolula na campus mwasi ya bangambo mwasi ya bakuluna balobi kaka landa molongo na malembe soki olingi otikala awa te tambola ye mpe atamboli tala fukami ah bon yo nde moto oyo yuma Ozoluka nzela na ngai na kati ya campus oyo. Yo ozoluka liwa. Do yo nde moto ozobanga te. Onyati mokila ya ngando. Olingi mpo kokima te ofandi wana. Pardon, limbisaka nayebaki te, ezalaki erreur. Ngai te nayebaki te. Fallait natuna natunaki te. Ah, mbakasa azotuna azoloba ezalaki erreur. Alobi fala tuna. Ngai te ezalaki kaka ke non na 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 namonaki kaka mwana mwasi bon. Eh, nzoka nde mwasi ya bato nayebaki te. Yoka ngai mbala nsima soki opusani kaka pembe na mwana mwasi oyo tala nalobi ye napesi yo 1000 mètre ezala mosika na ye soki omeki okota kaka na kati wana wana ngambo ozoloka nga oza na ngambo okobika te mbala wana soki opusani kaka pembeni na ye mwana mwasi oyo akobomisa yo okovivre te ozoyeba nga ozoyeba nga te nalobaka mbala moko naloba mpe mingi te oyoki nga ei Morgan, ya kotala ndeko na yo e. Michael abandi kofukama aleli. Aleli botikaka pardon, pardon na kombo na Nzambe. Longwa bunga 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 bunga. Eh, zonga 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 na fukama fukama. Pardon nabondeli yo ko pardon nalobi n'est-ce pas bien nayebaki te nayebaki te. Pardon kosala boye te pardon nabaki pardon. Kanga miso na yo. Kanga miso na nalobi. Mbala suka oyoki nga yuma eh, realite ya bakampisi yango e kendela buku tika basi ya kitoko ha okoniata mine ekobeta ekobuka yo lokolo eh, Michael aniati mine a alobi na suka nzambe oza monene mpo na maboko ya bakulu na oyo bika ozala na nzambe mpo bika tala Morgan oh Morgan mais kala no ozalaki wapi ko oh, mais kota ti non non kobanga te naza pressé ozalaki wapi naza na nga ti problème ezali oh mais comment ça oza na problème te yo eh, naza na problème ndenge nini deux fois naye koluka awa na toke namoni yo te nayoki epe sango na yo te ebo makambo eza susu ozolukela nga boye bon ndeke otala nano mama na gabriela soki nazongi naomona yo bon na ngai nalanda na ngai yo mais mais sikoyo namoni kaka ba ressources eza moke naoke kuna maboko pamba esimba te bon nake na kotala bango a nayebi ke nalukaka mwa mbongo ka ya mwa provision bakote otalaka crise ebandi kobeta yango nabeti nano mwa tour nazonga ok ça va tomwana pesa mama mbote na gabriela o Eh, tala kindeko yango oyo. Aye, mama, ya ya e, ya Morgan. Aye kotala mama te, aye kotala pe ndeko. Boni boza bien? Eh, ça va. Mwana ngai, boni yo mama, bongo yo pe, eh, tala mama. Eh, Nzambe ka azosala te mwana ngai. Boni, très bien. Et bon kasi ndeko na yo alipasa. Alobi aza na ba TP fo asala. Parfois semaine prochaine akosala awa. Alobi asala TP. Ah, Gabriela. Ça va, merci. Mema ndeko no na ndako eh. Pesa ye eloko alia. Hein? Comme ça ozongeli ngai awa. Voilà bayambi ndeko. Tala libota ndenge etikali nsima liwa ya tata. Esengo ezali. Voilà ake ndako kota fufu. Yaya ye osepeli na bilei yango eh? Ah, petit eza na temps. Naomona ndenge ozofiba na misapi. Oyebi ah, malewa malewa na kati ya campus. Na ntango oyo nazolia pena bilei ya palais. Nasepeli mpenza. Voilà famille yango oyo. Retour ya yaya na bango esalaka bango mwa genre. Ndeni moninga na yo Chisom. Ah, Chisom? Ah, tika ngai yo azonga na ye Angleterre. Azongela ba études na ye. C'est vrai ça? Depuis quand? Alobela nga te? Eh, ya Morgane. Eh, okomi otuna, okomi na ba soucis na ye boye ndenge nini? Bapesaka information ya Chisom. Eh, c'est comme si epesi yo mawa te nalobi kaka kaza ata kenda yi ya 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 ye. Eh, nzoka nde obanda okrake mona bato eh. Eh, koloba na nga te ke non, obanda otela masa na ngai. Ah bon, nasepelaki na ye, bon, aza eh, vrai chéri talaka. Bon, na minute oyo bon lokola aza te esalinga mpe bien te quoi. Bon likambo te. Ah kobanga te. Eh, nabi naza numéro na téléphone. Na obenga ye comme ça nalobele ke non, eh azonga bakote oto mwana. Eh. Tika ba relation mosika esimbaka te. Voilà moi commentaire. Nzoka ya na bango akraka na ye Chisom. Kerry nayebi te ke nzoka ozalaka ya moto mosusu nayebaki te. Oyebi bolingo na nga mpo na yo quand même eza ya sérieux. Mpe suka nango un jour tokobalana. Ozoyoka? Oyebi ke mwana mobali wana bobimaka na ye moto akisi aza moto ya molili. Obi makambo esalami, atindi ba ba anti gang na ye bazwa nga, bamemi nga quelque part, ba torturer ngai, eh, ba ba ba, ba torturer yo. Eh, basali yo mabe, babeti yo. Oh, tala etikalaki moke na kufa. Oyo basali ngai, oyebi ke soni ndeti na suki omoni eh, tala moto yango bazobetela masolo ye wana Steven, Steven azoya azalaka mosika te tala tala mwana mwasi batela fi na yo keba na moto wana azokebe azokeba ye mpo azokima azokebisa ye moko kota vala kolo masolo akiti Ah, mais Terry akomi ozwa ba distance alors qu'abandaka bolingo ba kuluna banda kala. Hey, abayele abayele ne ba kuluna. Mutu mukwabu. Un homme à craindre. Steven, tikanga tikanga oh oh oh, oh eh, ekomi nini yango boye ko oh oh. Mais yokanga pe no oh mais nazo expliquer yo te. Eh, oyebi makambo nazoloba. Oyebi bien, na capable kosala makambo ya grave. Soki olingi moto wana akufa te pardon tala alonga na nzela na nga sinon akoregrete mokolo amonaka yo pardon bebe s'il te plaît eh? tokokoma baniveau wana te quand même eh? ozana na mbanda te pardon nalingako mingi te nayebi te sikoyo nakopermettre ndeni moto moto ndenge wana mpenza aya na nzela ngai na yo comprendre ngai eh, mabe eza nango te ngai na likambo eza nango te s'il te plaît pardon comprendre ngai alobi na malembe soki olingi naboma motu te kebisa ye oyebi na mokili oyo jamais nakoyoka liloba ya mwasi mpe nabanga au contraire yo yeba nini nakosala sinon yo mpo koregrete eh, chéri s'il te plaît eh, oya kobomisa mwana bato eh? mwana mwasi keba mwana bato akoya kokufa pamba kebisa mpe morgan eh, kebisa michael Alors mon amour, oyebi na lelango fort o invite nga awa tosolola ti. Elingi oloba ke na suka tunnel lumière ezali ya Michael. Oui, na invite yo awa pona natuna yo sisa nano likambo wana olingaki oloba ntango Steve ayaki ezalaki nini? Ah, olingi oyeba? C'est comme si oza na eloko ya malamu oloyebisa ngai. Eh, naza eloko ya bien ko? Ah, oyebi naza mpe moto ya bien quand même. Elingi oloba ke osepeli na nga? Oui, oui. Nasepeli na yo. Yango wana mpenza nazokebisa yo bien, zala mosika ya vie na nga. Soki olingaka vie na yo, yoka ngai. Terry, tala problème awa eza ke na lingi yo na motema na ngai. Oyebi naza mpe sur nayebi ozobima na mwana mobali moko très dangereux na campus mais bale eza na kaa na yo eloko moko ekokwela yo mpa lelo mpo oyebi te ebebeli yo Michael oui bebe oza moto ya sika na ekolo oyo olingi oloba nini tant que likambo etali Steve oyebi eh, ngai mpe nalobi bien naza na posa na tia yo na danger te ah mwana mobali Tula likulu tala liwa eza pembeni. Azolanda lisolo ya mwasi oyo azomemele liwa na ndenge ya système. Alors Morgan nde nini mama na Gabriela? Bon baza bango bien mais bazozanga yo pe mama asepelaki te ndenge otikaki ngai nakende nga moko mais tokutani ndako eza bien nga mpe nazangi bango vraiment mais naozuka te namona bango bakosepela bon wana eza important yango wana bon d'accord tosala yango bon namoni lisolo ya bien ezali awa Nzele moko aza azo craquer senga mutu fort. Oh Michael. Hey! Nazo kamwa te eh, nasimbeli yo. Yano boyaki kolanda nga tokende palais. Nakamwe te. Donc sikoyo banzele bakomi kobalula mutu wana. Siko banzele bazwi yo memoire ti obosani mama na, na bandeko na yo. Ah, makambo ya grave. Eh? Oyebi ya? Faut mona eti. Nzela yango kitoko fort. Non, koloba na ndenge wana te. Naomona ye. Bon, na otala ndenge azali comme ça na confirmer. Ok, ça va. Ndeni chiki. Bakoto oyo mpe masolo ya Steven. Tala, moto na ngai oyebi ke eza na dio moko boye na campus ofazwa leso. Azolanda nzele na ngai partout partout. Siko ndenge azo chasser nzele na ngai, fo siko natalisa ye ke ngai na moto mokwabu. Sikoyo oyebi ke mwana mobali wana akomeli ngai na kaka nazolinga sikoyo nasukisa ye nakangisa monoko o oh, moto na ngai pete wana likambo ya bana mike kutu wana likambo ya mokie nakosilisa ye voilà masolo ebandi kotoyo bakomi kokanela bato oyebi na kati ya campus oko oyebi moto oyo akomeka kotia lokolo na mokila ngando ayebaka kozwa kaka gifle ngando akokweya liwa na ye asambwe carrière na ye mpe sili oyebi na ministre oko soki yo leli leli ah, biso totika jamais bendele ekweya ye nani abimeli wapi ayaka mbala moko amoni banzele mosusu te kaka nzele ya grand prêtre nalobi tala ozobosana ke teri aza momi na ngai nzele na ngai nalingaka mingi oh azela topesi correction nazoyebisa yo verité moto moko azoderange ye ah ozoloba boye ngai naza mpena natika kaka ndenge wana moto yango azela tokobebisela ye masolo akoyina campus akoboya université Bandeko tala bilongi ya bato ngaki koluka mpo bango na bango bato ya manduki bakulu na bango na bango babandi kosala baprojet na kombo ya Michael babandi kokanela moto ah bandeko esuka mabe te mwana mobali ya bato ayene kotanga kaka mpo alulaki mwana mwasi botala moto na ngai tosukisa ye nalobi ye tosukisa ye tokangise monoko ozoyoka kope na bapesi yango wana na miniti oyo nalingi moto moko alala akosentir ngai ayebi ngai ndambu wana liloba ya Steven Steven balobi ye aloba mbala moko mpe mosala ebele awa tolanda na butu makasi awa mama na bango alali o oh, mama tikala veuve kokufela mobali tala libota na nsima ndenge etikali Ah mama pa kanisi ah mobali oyo tobanda na ye bomwana toboti na ye bana bana bakoli tala lelo atiki ngai mbeto ekomi monene ah papa na nani oyo tala lelo tiki mama na nani oyo kaka boye yesu e jesus ponge katani abelela yesu masiya Ah, eloko nini mama alobela biso? Abeleli nkombo ya Michael mwana na ye mobali. Ah, sûrement mama azwi revelation. Aloba lisolo mbango biso toyoka. Ah, voilà sûrement likambo oyo esengelaki Michael ayeba mpo ekokoma trop tard. Oh, fallait boyebisa ngai. Tala Michael ye wana bimi aza kotambola. Ah, coup de fil. Même mama bengi. Ouais, allô? Allô Michael. Ah, ah, Michael, comment ça va? Oza wapi mwana ngai? Mama naza nga bien, hein? Nautika ko ko ah, mama likam nini? Bon, Michael, pardon, zonga ndako, pardon. Malembe ko mama, c'est pas possible. Makambo eza ebele na classe afo nasala. Naza mposa nalobela eloko moko Michael. Eza likambo oyo nakobomba molai te. Michael yaka, pardon yaka. Zonga nayebisa yo. Bon, d'accord, naluka temps naya kotala yo namona yo. Ok, ça va. Hein? Omibatela malamu, hein? Ça va, non, likambo te. Ok, bye bye. Ok, merci. Mama aza na raison mpo soki abombi yango ekokoma ono nayebaka kutu na ndoto namonaka yango. Mokolo yango Michael azotambola coup de fil lisusu. Oui, allo? Awa eza Michael. Oui, allo? Bon, naza na nzela na okende Chikia. Oza wapi? Bon, d'accord, boyi kolobela nga. D'accord. Ça ça tika na lobela eloko moko. Tango mobali salingi mwasi aza na niveau ya ko prouver sikoyo bolingo yango eloko ekanga ye te. Voilà, yebela nalobi moke kasi comprendre ngai ya ah mwana mwasi oyo esengeli ayeba amona que l'amour n'existe pas mais il existe que l'épreuve d'amour butu makasi nzoka ba culte ezalaka bakotaka nzoka ba loge baza bana classe bana campus nzoka makambo bakotaka na ndenge moko boye ba pouvoir oyo bazwa wapi esimba bango bakendaka kosala mobulu bakendaka kosalaka boperation na manduki nzoka na suka nango bayaka kogumbamelaka banguya moko boye na kati ya rassemblement voilà baninga mabe oyo esengeli ozala mosika na bango na kati ya universite keba nzoka bango wana toyebi bango na bilongi bango wana nzoka baza très dangereux eh, oyo bafukami boye bakoti sika eh? bazopesa bango blesai oyo eza barealité ndeko talaka mpe sala keba bamisusu bakendela kotanga tala bamisusu bakendela nzoka kosalaka kisi kosalaka kindoki occultisme Ah, awa nazo presente bino bato oyo baza liboso na biso ba incirconcis bango baza ba, ba, ba nouveau recrue baza ba nouveau baye sika na kati ya lisanga bango bayeba ke kala te bakokoma ba membre na kati na biso me boyebela kesengeli boyeba biso banani mpo boyebi biso ndambo boyebi biso malamu te bandeko totika tolanda ba formule wana te tolanda mpe maloba wana te tolanda mpe te nini yango alingi asala mpo oyo eza exemple te topesa na bato bazolanda filme na biso na ntango oyo keba na universite balobi te keno nyonso kuna sala okei mpo na kotanga suka na buku na silabisi kolanda banzela nyonso te mpo baninga ya mabe bakobebisa avenir na yo keba ndeko Voilà babandi kopesa blesai. Baza na bato mpe oyo bayoka balingi mpe balanda batie mpe lokolo. Eloko baye kosala na universite yango oyo baye kokotisa pouvoir oyo ezotinda bango basalaka ba operation na butu bazolata pouvoir ya molili nzoka nde mpo na kosala ba operation wana. Babeta ba 7 ans ba 8 ans na kati ya universite basilisaka kaka te. Banda bakota mayele nyonso batia na jeu, mayele na bango esuki kaka na zero. Mayele na bango esuki kaka na kobandelaka. Ko, ko, mayele na bango nzoka babandelaka kaka ata deux fois classe moko, trois fois classe moko. Ebango wana bake na rassemblement pe bapelisa moto. Babeleli nguya oyo bandeko naboyi kotanga kombo. Tolanda. Bandeko balandi nalobi film kitoko balobi confiance ebomaka. Dédicace, merci nakanisi Kodak Ngoma, le chauffeur le plus propre de la ville de Matadi. Pourquoi pas du Congo central? Papa na Perlita. Auto belge na rond-point Kikanda, balobi masolo pièce de rechange ya mituka yo nde. Rond-point Kikanda mobimba bayebi référence arrivage ya biloko ya bien ya sika mpo na yo ebanda na babateri ti na bamoto. Chambre arrière kutu koloba te. Tuna auto belge masolo yango oyo na rond-point Kikanda na Matadi. Ingénieur Carlos Moser na maison ML Shop na kati ya rond-point Kikanda balobi vente ya accessoire nyonso ya appareil photo numérique. Oh ndeko, keba nzela oza kopona na babisika oza kokende kotanga. Oh, nazopesela bino na ntango oyo bango ba bandeko bamakila na bino, kotrahir ndeko te. Oyo nyonso okosala, kebake ndeko, ata okosi ye lelo, keba lobi okokundama. Mpe zala sûr ke eloko nyonso oza nango, nyonso okosala yango mpo na fraternité. Yo soki oponi operdre, keba. Soki ozaka moto ya mayele mingi, keba. Soki olingi bato batimbela yo te, keba, bomba mayele na yo. Bandeko, nalobaki na nga bien, tozoyekola kutu ni makambo bazosala ni oyo bazoloba. Voilà, bamisusu bamipesi mpe bakoti, balobi voilà, tolingi tolata idéologie na molimo yango. Likambo na filme na biso, tala, balobi confiance ebomaka mpe. Voilà, wuta tata kufa, libota moko base retranche, bake na bango mboka. Balobi malamu tozongela kelasi lobilobi, tobandela avenir, totala mosika, rien n'est perdu. Zonga na kelasi, tala baréalité bakomi kokutana na yango. Tala, Michael abandi kobengabenga mal à l'aise, azobosanaka bisika azotia motu likolo ya bolingo. Mwana mwasi yango aza piège, atuna babiso topesela ye elonga kitoko, azokufela nzoka nde mwasi ya bakuluna wana. Nani teri nabe yokanga, pardon, nabe nakoki biso su te, mbala suka koderangaka su te, kosanga boye te, kobenga su te fo nanga te, nabe na nimero nanga, kobenga su te. Tala, kolinga te likambo mabe eyela yo, famille na yo regrete. Nabe tika ngai nimero nanga, kobenga nga su te, pardon. Kobeni boye ko naokanisaka yo, naomonaka yo, nalobi tika ngai, pardon. O tika nga ko nalobaki nini? Nazalaka mosika te. Alo, alo, oyebi te mais bebe te nano. Michael aza zoba mpenza, nazoyeba te, azolandanga nga partout lokola kaka nzinzi azolanda soki niei. Soki nazoyebisa ye atika ngai, azolinga te, partout. Eh, malembe, malembe, malembe. Sikoyo ye nani? Komone Michael, eh? Kolanda nga partout, nakebisi ye, nalobi na ngai, alobi alanda nga so te, azoyoka kaka te. Mais nazokopele te, nasala koboni ekanga molongo na yo. Bon, olobi Michael, eh? Eh, eh, mais bebe, eh, boki wapi ko? Eh, kasi oyebisi ye kombo ti yake kosala nini? Alandeli kombo yango. Eh, balandeli komba Michael. Bandeko, keba, makambo oyo toyebi si bafukamisaki ye mbala moko. Lokola okomi kobenga boye, seke balobi mbala oyo bakofukamisa, bakofukamisa ye te. Ha, mbala oyo akozwa pau, bakotia ye pau. Nzoka mwana mobali azokoka kolala te, bandeko, bisika azokwesela masolo ya bolingo oyo ayebake kuna bisika azokende. Ha, bamekaka te, okotia mosapi kozika. Tala, moto akoti, moto akoti, nani wana? Hey! Nayebi ye moto mokwabu ake kozwa manduki. Nzoka nde Steven alobi masolo bolingo nakabulaka te, ayebi teke ngai naza yakuza. Sikoyo nako expliquer ye, ya ko sentir ngai. À suivre prochainement, bandeko.